Bonsoir peuple de Dieu, bonsoir les enfants de Dieu. Ezanga lisusu mwana mosala tata Nzambe na kombo ya mama Elaja Nathalie. Na lisusu kokabwana na bino bolamu na tata Nzambe oyo tozali le 9 le 9 mai 2024. Nakumisi Nzambe mpo na bolamu oyo azali kosala na ngai mpe na moko na moko na bino. Nazali kocontinue toujours na bamessage oyo apesaki ngai mpo na koyeba kobonda elongo na bana na Nzambe nyonso tu éparpillé na monde entier. Tika ete lelo tobondela Nzambe, lelo tozali kobondela Nzambe prière mpo na bato nyonso tu oyo bakomi na prière mpo na prière mpo na bato oyo bakomi na bolembu ya kobondela Nzambe. Prière ya lelo ezali mpo na bato nyonso tu oyo balembi na koluka elongo na Nzambe, balembi na kobondela Nzambe, balembi na kosalela Nzambe. Prière ya lelo tozali kosambela Nzambe apesa biso makasi, Nzambe apesa oyo tozali kotala nga makasi ya koluka Nzambe ntango nyonso, bisika nyonso. Car la Bible nous dit prions sans cesse, car la Bible nous dit tozala toujours na se na mabondeli ntango nyonso koluka elongi na Tata Nzambe. Koprier sans cesse elakisi place nyonso tokoprie, eza kaka te kofu kofungola monoko koloba bato bayoka, mais topriaka mpe na esprit. Koma prier l'esprit na kati na silence, molimo noni ezali kosambela Tata Nzambe. Oyo ezali sujet ya lelo ya kobondela Nzambe. Mbote na bino bana na Nzambe, bolimbisa nga napesi mbote te, nabandi deja kokota na kati na message. Tongo malamu, pokwa malamu, butu malamu, na place nyoto okozwa occasion mpona kolanda ngai mwana mosala na Tata Nzambe na kombo ya mama Elaja Nathalie. Lelo na Yesu kopartage na bino message oyo. Tika ete libota na Nzambe nyonso to puissance na Nzambe oyo akela moko na moko na bino na bolingo na ye, na puissance na ye, abatela bino, aprotege bino. Kote na ngai naza malamu. J'espère que Nzambe azali kobatela moko na moko na bino place bozwami na mabota na bino. Nzambe wana asala bino bolamu, aprotege bino spirituellement, physiquement, na puissance na ye mpe na bolingo na ye. Tika ete nabondela. Merci Tata Nzambe, naye na liboso no mpona kosala mosala oyo opesaki nga Père Éternel. Nzambe assiste moko na moko akolanda message oyo Père Éternel. Nga naloba te oloba Père Éternel. Bon Nzambe na yo elata nga molimo no Père Éternel, elata nga Seigneur notre Dieu. Molimo no mpe visite moko na moko akozwa occasion ya koyeba kotala ba video oyo Père Éternel. Message oyo moto opesaki nga yango. Natiki te Nzambe osimba mwana moko na moko. Nzambe osouleve mwana moko na moko. Ofungola bango matoi ya molimo, miso ya molimo mpo ete bayoka oyo nini kopartage na biso na mokolo na lelo. Merci Nzambe apole, merci Nzambe na ye mokeli na likolo na se, merci Nzambe na mavula nyonso, tata na biso, mokeli na biso, mokonzi na biso, Nzambe na bomoi, Nzambe na lola, notre créateur, notre Seigneur, notre Père. Nga nabengaka ozali nyonso mpo na ngai, nabengaka ozali nyonso mpo na ngai, na ame nango ozali Nzambe, na esprit nango ozali nyonso, ozali Nzambe, na makanisi nango ozali Nzambe, na nzoto na nga bomoto Père Éternel ozali Nzambe. Naye kotika susu mama oyo na maboko no Père Éternel, yo sola na moko na moko na biso na message tozali kopartage lelo. Nzambe zwa contrôle ya bana na yo nyonso tu, pesa makasi na baoyo bazali makasi. Merci Seigneur notre Dieu. Nakumisi Nzambe abuli, Nzambe na bikamwa. Avant nakota na prière ya lelo be na sujet ya lelo, nalingi nayembela Nzambe nzembo moko. Koyembela Nzambe ezalaka malamu, koadore Nzambe ezalaka malamu mingi. Tika ete toyembela Nzambe. Hosanna, Alleluia, Hosanna, Amen, Hosanna, Alleluia, Alleluia, Amen, Hosanna, Alleluia, Hosanna, Amen, Hosanna, Alleluia, Alleluia, Amen, Hosanna, Alleluia, Hosanna, Amen, Hosanna, Alleluia, Alleluia, Amen. Sanjola ye Nzambe lola, yembela ye, Amen. Bomisa ye Nzambe boma, Alleluia, Amen. Yembela ye Nzambe lola, sanjola ye, Amen. Kumisa ye Nzambe nanga, Alleluia, Amen. Alleluia, Hosanna. Ale, Alléluia, Hosanna. Ale, Alléluia, Hosanna. Ale, Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia. Na, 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 Yahweh, Alléluia. Na, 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 Yahweh, Alléluia, Hosanna. Ale, Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Oza Nzambe, oza Nzambe, ozali Nzambe, oza Nzambe na ngai, oza Nzambe, oza Nzambe na ngai, oza Nzambe, oza Nzambe. Tu es le roi des rois, tu es le roi Seigneur. Tu es le roi Seigneur, tu es le roi Papa. Oza Nzambe, oza Nzambe, oza Nzambe nanga, oza Nzambe. Merci Père éternel, notre Dieu. Nakumisi yo na netulu Père éternel, okoma sanju lokembo ezonga epa na yo. Bana na Nzambe, tokomi lelo, tozali lelo le 9 mai 2024. Prière ya lelo ezali mpona kobondela elongo na bandeko nyonso tu oyo bakomi na, na bolembu ya koluka elongo na Nzambe. Mpona kobondela na ngai bato nyonso tu oyo oyo azali ko se retrouver na cas oyo oza susu na makasi ya kobondela Nzambe te, oza susu na makasi ya koluka elongi na Nzambe te, tika ete tobondela ensemble na bolingo na Nzambe. Nzambe aleka kopesa moko na moko na bino makasi ya koluka elongi na ye. Nzambe aza malamu, akotikala malamu. Tika ete tobondela elongo mpo ete Nzambe wana avisite mwana ye moko na moko, ayeba kopesa yo makasi, ayeba kopesa yo makasi ya kozala toujours kotelema na mabondeli, kotelema na prière, kotelema liboso na Nzambe, kotelema na présence na Nzambe. Okotuna nga mama Elaja, makasi yango tokozwa ndenge nini? Toza na makasi te. Yo moto oza na bolembe ya koluka elongi na Nzambe, mpo na makasi wana ezonga lisusu, ezali kosenga kaka yo moko ofungola motema na yo, ofungola esprit na yo epai ya Nzambe, ozala disponible liboso na Nzambe. Parce que soki ozali préoccupé mingi na makambo ya mokili, na makambo ya lolenge ndenge na ndenge, présence okokoma pena na bolembu ya kati ya koluka elongi na Nzambe. Mpo na makasi wana lisusu ya ezali kaka na nzela na prière mpe na kokende na koadore Nzambe, koyembela Nzambe. Nzambe alingaka bayembela ye, Nzambe alingaka bakumisa ye, Nzambe aluka alingaka to exalte ye, to, to, to beta bakelelo mpo na ye, toluka ye na ntango nyonso, bisika nyonso. Priere oyo ezali mpo na moto nyonso to ozali mpenza na se na se, oza na makasi susu te meme ya kobondela. Yo oyo moto banda ya kolamuka ozobondela Nzambe na ba 3 heures du matin, obondelaka lisusu te. Yo oyo moto banda ya koluka Nzambe na batongo ba 5 heures 6 heures du matin, obondelaka lisusu te. Yo oyo moto ozalaki avant obima okenda mosala, avant obima na porte ya ndako na yo obondelaka Nzambe, obondelaka lisusu te. Prière oyo eza mpo na yo. Yo oyo moto ozalaki kobondela mpo na bato, yo oyo moto ozalaki avant obima libanda okende mosala, partout olingi kokende, otiaka Nzambe liboso na baproblème na yo. Mais lelo oyo okóma na se, olukaka lisusu elongi na Nzambe te, okonsultaka Nzambe te. Prière oyo ezali mpo na yo. Soki ozali kose retrouver ke non na kati na ka oyo ozali wana, tika ete ngai na tobondela ensemble. Video oyo ata nakufi naza so na se na moi te, bavideo nioto ekotikalaka na YouTube, ekosala malamu na bagénération ya nsima mpe bakoya bakobénéficie nango. Ata motu moko akotalaka bavideo oyo, video oyo après 50 ans, après 40 ans, après nayebi te soki ba 80 ans bokotalaka video oyo. Soki oza na kolemba ya kobondela tata Nzambe, video oyo esunga moko na moko na bolingo na Nzambe. Nzambe alingi tozala na sincérité liboso na ye. Tika ete Nzambe wana ayeba kovisite moto moko na moko oyo akoti na kati na prière oyo, oyo tozali koluka kobondela Nzambe, mpo ete Nzambe arestaure makasi na molimo, mpo ete Nzambe apesa makasi ya molimo ya koyeba koluka ye na nzela na prière. Tika ete tobondela Nzambe. Oyo ezali lelo ezali 4e message ya koluka elongi na Nzambe. 4e message ezali prière mpona bato oyo bakomi na bolembu, bakomi na oui, bako, bazali kobondela, bakomi na bolembu ya kobondela Nzambe. Prière oyo ezali mpona biso nyonso, bato nyonso tu oyo baza na bolembu ya koluka elongi na Nzambe. Peut-être okutanaki na likama moko boye, olongoli confiance epa Nzambe. Nzambe alingaka bapesa ye confiance. Telema Mwana na Nzambe, telema ndeko molingami, oluka elongi na Nzambe, parce que toza na mokili oyo, malgré tovanda mokili oyo, tokutana toujours na baproblème ya ndenge na ndenge. Donc faut tozala makasi na molimo, tozala strong na molimo. Ata likambo yango ye, makambo ekwelaka biso nyonso to o te, mpo oyo oza mosala na Nzambe, makambo ekwelaka o te. Motu moko te akosa o biso nyonso to ozala mosala na Nzambe, ozala mosala na Nzambe te, baproblème ekwelaka biso ya basorte ebele na ndenge na ndenge. Amen. Bana na Nzambe, tika ete tobondela. Premier jour na biso ezalaki, tobandaki baprière oyo ezalaki le 6. Deuxième jour na biso ezalaki le 7. Troisième na biso jour ezalaki le 8. Lelo ezali quatrième jour ya prière, mpona ezali le 9, quatrième jour mpona kobondela mpona bato balembi. Nzambe abole ndeko, tozwa attitude ya prière place no tozwami. Ezala kotala video oyo na kati na bwato, ezala kotala video oyo na kati na avion, ezala kotala video oyo na kati na bateau, na kati na train, na kati na tram, na kati na bus, na bandako na bino, na babureau na bino, na bachambre na bino, basalon na bino, na bacuisine, partout bokotala video oyo, zwa attitude ya prière. Koprier elakisi te kosala une heure de temps. Okoki kosambela Nzambe dans 10 minutes soki ozali disponible na motema na yo, na molimo no obangaka Nzambe. Nzambe akoyoka prière na yo. Eza te kosala soki bacérémonie ya ndenge nini. Nzambe ayokaka baprière na biso nyonso. To zwa attitude de prière, mwana Nzambe, place ozwami, mpo ete tobondela Nzambe elongo nga na bino. Nzambe na bule, Papa na bikamwa, Père éternel, tika ete âme na ngai efukama liboso na yo, molimo na ngai efukama liboso na yo. Ezali koprier ngai elongo na bana na yo. Nzambe, nabengi présence na yo na vie ya moto nyonso to oyo akóma na bolembu spirituel mpona koluka elongi na yo. Nabeleli présence na ndeko nyonso to ndeko mwasi, ndeko mobali, Père éternel, na moto nyonso to aza na fatigue spirituelle, fatigue physique mpona koluka elongi na Père éternel. Nzambe, yoka matoi, yoka baprière ya bana na yo, Père éternel. Nzambe, restaure makasi ya moto nyonso na kati na molimo. Mwana moko quelque part na kati ya monde entier oyo azalaki na kondima, azalaki moto ya moto ya kosambela Nzambe na lola, mais lelo oyo alukaka susu elongi na yo te. Nzambe, ekende kopesa bango makasi. Nzambe, ekende korestaurer ye. Nzambe, mwana na yo moko abandaki koluka na ba 4 heures du matin, na ba 5 heures du matin, Père éternel, lelo aza susu na makasi te, parce que akutanaki na problème, parce que akutanaki na likambo moko, azali très abattu. O Père éternel, zongisa moto wana, pelisa moto na molimo ya moto nyonso to oyo azali kokweya na se, azali lisusu na makasi ya kobondela te. Nzambe, pelisa moto na mitema na bana na yo. Nzambe, pelisa moto na milimo ya bana na yo, na baâme ya bana na yo, Père éternel, mpo ete bazonga koluka bolamu na yo, mpo ete baluka elongi no. Nzambe, place bazwami, baoyo nyonso tu, Père éternel, batika kobondela, Père éternel, baza lisusu na confiance te. Tata Nzambe, leka na korestaurer mitema na bango, leka na kopesa bango makasi, Père éternel. Nzambe, un jour olobaki na ngai, soki ozali kokatisa na kati ya prince, okwei, est-ce kotelema wana? Ngai nalobaki te. Faut otelema, faut est-ce kotikala kokwea na mabele te? Ngai nalobaki te. Obi moto nyonso to akutaka na likambo, ata okwei, faut telema, ocontinuer nzela. Nzambe, bana na ono to bakweyaki na se, baza susu makasi ya koprier te. Nzambe, soulever bango. Nzambe, etelemisa bango mpo ete bacontinuer koluka elongi na yo, mpo ete bacontinuer kosalela yo na bosolo, mpo ete bakoka koprier, Père éternel. Nzambe, epesa mwana na yo moko na moko makasi oyo atikaki koluka elongi na yo. Nzambe, oyo akomi na faiblesse ya kobondela, Seigneur, oyo abondelaka lisusu te. Nzambe, baoyo bazalaki na moto akopelisa bango na mitema mpona kobondela ntango nyonso, Nzambe, moto wana ekufa. Éternel Dieu, Nzambe, epelisa moto na milimo na bango, baluka yo na bosolo, na vérité, pamba te yo mokeli na biso. Tata Nzambe, tokokende epai ya moto mosusu. Tata, yo ozali papa na biso. Yango tozali koya na baeta baproblème ya ndenge na ndenge toza nango. Tata Nzambe, tozali kozongaka na se na makolo na yo. Nzambe abole, liloba na yo elobi na biso, boya na mikumba na yo nyonso, mikumba na biso epa na yo. Nzambe, na ye elongo na bana na yo, Père éternel, baoyo nyonso bazali combattu, baoyo nyonso bazali abattu na kati na molimo, bazokoka su koprier te, mpo ete bakutanaki na makambo songolo, mpo ete bakufeli bana, mpo ete bakufeli bayaya, mpo ete bakufeli baleki, mpo ete bakufeli bafrère, basœur. Nzambe. Nzambe baza très abati, Père éternel, mpo ete babeli maladi moko bali kokoka ezali kozwa solution te. Nzambe, pesa bango makasi ya kotelema koluka elongi na yo. Nzambe, pesa bango makasi ya kotelema koluka elongi na yo. Oza Nzambe na bolingo, Père éternel. Nakumisi yo, Nzambe na mavula nyonso. Nakumisi yo, Roi divin, Tata Nzambe. Natie maboko na ngai likolo, Père éternel. Oyokela biso mawa, Nzambe. Oyokela mwana moko na moko mawa. Place bazwami, bakozwa ngolu, ngonga mpe ya kobondela elongo na ngai. Tika ete Nzambe osala bango malamu. Tika ete Nzambe orestore bango. Tika ete Nzambe opelisa moto ya bolingono na mitema mwana na moko na moko. Merci, Père éternel. Oza Nzambe malamu, mokeli malamu, mokonzi malamu, moko te akoka na yo, Tata. Totalelaka wana basituation nyonso to. Nzambe, pesa biso makasi. Pesa mwana na yo moko na moko, bana na yo mibali, pesa bango makasi. Baoyo balukaka yo susu te, Père éternel, telemisa bango babanda koluka yo. Baoyo babondelaka yo te, Nzambe, telemisa bango babanda kobondela yo. Nzambe, na ye na bana na yo nyonso to ya basi, baoyo babondelaka yo lisusu te, Nzambe, pesa bango, bana nino to ya basi, makasi ya koluka elongi na yo ntango nyonso, bisika nyonso. Merci, Tata Nzambe, mpo tozwi temps ya koyoka biso. Merci, Tata Nzambe, mpo ozwi temps ya korestaurer baoyo nito bazalaki ya bolembu, bakweyaki na se, baza sino makasi ya kotelema te mpo na koyeba kobondela. Nzambe abule netelama, Nzambe na bomoi, kumbama libela na libela, moko te akokana. Père éternel, ozali Nzambe, okotikala Nzambe. Papa, tolobi merci mpo toyoki baprière na biso. Nakomisi yo, Papa na lola. Nakomisi yo, Nzambe Molimo Mosantu. Nakomisi yo, mokeli na l'univers ainsi que de la terre. Nakomisi yo, Père créateur, notre Dieu, notre Père, notre créateur. Lokumu nyonso, masanjoli, Nzambe, ezongi epa na yo. Tika ete milimo na biso eadorer yo na vérité. Tika ete baâme na biso eadorer yo na vérité. Makanisi na biso emona bolamu na yo ntango nyonso, bisika nyonso. Nzoto na biso esalela yo, Nzambe na bomoi. Nalobi, nasengi na kombo na Tata mpe na Mwana mpe Molimo Mosantu. Amen, amen, amen. Merci, notre Dieu. Papa, topesi yo botondi mingi. Bana Nzambe, boyebaki Nzambe alingi bino na bafaiblesse na bino, na baproblème oyo boza nango, oyo esalaki te, esalaki keno lelo oyo okoka su kobondela Nzambe te, oyo esalaki lelo oyo oza sunu makasi ya koprier te, koluka elongi na Nzambe te. Telema, zwa makasi, pesa Nzambe ana confiance, talela ye na baproblème oyo toali koleka nango. Tovanda se na moi oyo, tovanda a éternellement te. Toyaki congé na mabele, tokozonga place toutaki, na pa ya mokili na biso, azali Tata Nzambe. Nde yango, zwa makasi, zwa courage. Oyo okweyaki mpo ete moto moko asalelaki yo likambo, telema, ndeko mwasi. Oyo okweyaki kotika kosambela mpona moto moko mpe abetiaki yo libako, telema, ndeko mobali. Nzambe alingi yo. Biso nyonso toza kaka bana na ye. Nzambe abatela mabota na bino. Nzambe aprotéger bino, apesa bino makasi na bolingo na puissance na ye. Oyo ezalaki nga, mwana mosala na Tata Nzambe, na nkombo ya Mama Elajo Nathalie. Bolingo na Nzambe, kimia na Nzambe eprotéger, ebatela bino. Tika ete bolala malamu. Nzambe moke na likolo na se avisiter bino, accompagner bino ntango nyonso. Saint Esprit azala conducteur ya mitambo ya makolo na bino. Saint Esprit adiriger bavie na bino. Saint Esprit azala nyonso tu na kati na bomoi ya moko na moko na mwana Nzambe. Tika ete bolamu na Nzambe eprotéger bino, efuluka na vie na bino, spirituellement, physiquement. Nasembo na nkombo na Tata mpe na Mwana mpe na Molimo Mosantu. Merci, Tata Nzambe. Amen, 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 amen. Bye, bolala malamu.